Bien, mbote bandeko balandi émission tozana esengo mingi kozandu mukolo malelo parce que tebi vous belé à la 4RD Congo, Congo Brazzaville même l'Angola pour Rolanda émission yo. En tout cas tolobi merci pour ma fidélité na bino. Mukolo malelo ceux qui besoin d'abso toloba merci mingi na l'ingénieur Jimmy, c'est lui qui monte, qui réalise et qui filme aussi cette émission. Merci beaucoup na musala kitoko mona mobalo zali ko sala. Nazalinga mbote nazali bandeko na ngai ona opesa ba mbote poto banda émission na biso. Nazali na maman Nathalie. Bonjour maman Nathalie. Bonjour page Vinci. Bonjour maman Fanny. Bonjour Givenchy. Bonjour maman Gisèle. Bonjour Ndeko Givenchy. Bon déjà bandeko tozana ba mettre ozali na phytothérapeute Mathieu Kazadi wazali ko sala musala na kati ya moko na biso Congo poisson ngabai o bazali ko beila. Bonjour phytothérapeute Mathieu. Bonjour, bonjour. Merci beaucoup bandeko na kati bomoni déjà tozali na phytothérapeute Mathieu ende mutu to kolobela kuma maladie o yazali ko soigner. Phytothérapeute na kanti mingi ba moni yo vraiment ezali semomi na mokolo maleko za émission na biso bandeko bani koyeba eloko liboso d'abord tango bandeko bayaka na centre oyo akei ezalaka d'abord ndenge nini. La bonne santé ezali centre oyo bani makasi ndeko nyonso azalaka concerné référence na ezalaka awa tango aye pour la première fois ezalaka d'abord asalisi fiche to identifier ye. Après la deuxième fois ezala juste consultation, donc après fiche consultation wana ezali ko sunga biso poto yeba anomalie onde kwa memeli biso ezali anomalie nini, pathologie wana esali mbula boni sanza boni, anomalie wana bilembo nango eza nini, soki kana ye esengi ba examen tokoyebisa ye déjà voilà les examens à faire. So esengi examen te ndako directement koleka na traitement, mais bandeko oyo kana bango esenga ba examen nakoki kolakisa ba examen oyo ezali awa eza lokola glycémie pona ko découvrir soki ndeko azali diabétique, soki taux ya glucose sanguine na eza bien po mingi bazalaka des fois ami ebité tango bosali kaka test ya glycémie aye ko se découvrir. Alors biso lokola tozali musala na biso ko sunga bango po santé ezala kitoko po bakoka kosala musala malamu tozaka kosala contrôle avant le kana stade de traitement to bandaka na contrôle totali glycémie pona kotala soka za diabétique ou bien za diabétique te, totali goût d'épaisse pona ko contrôler malaria, totali VS vitesse de segmentation, totali good fresh pona ko contrôler ba infection akati ya makila, totali widal wana ezali juste pona kotala ba infection neti salmonella typhi yango eza agent causal ya typhoïde, ce sont des infections. Totali sel pona kati ya sel mutu mususu oko découvrir kino azaka perite na banyama libumu lokola ascaris, ankylostome, anophem, oxyre, ténia, trichocéphale, trichomonas, levure ezali ebele banyama libumu. Pour ne pas gaspiller le temps, il y a plusieurs examens au tozali kosala na intérêt ya patient avant le stade ya traitement. C'est pourquoi tant que tozala ka vivre na kati ya lumière, tozali ko découvrir nanu santé ya patient dès le départ, fonctionnement ya organisme na ye mobimba eza ndenge nini nde tokokaka siko kosunga ye malamu po ete asepela lokwa bandeko nyonso oyo bazala kosepela. Voilà accueil ezaka lolenge wana na mutu nyonso akomaka awa na la bonne santé pour la première fois. Merci beaucoup. Moi mutu nezali phytothérapeute Mathieu Papi Diakota na Patrice Mbaya bengi baloba est-ce que phytothérapeute azali nani musala nini ya salaka? Musala na biso ezali juste kubikisa traitement curatif parce que vision nanga dès le départ mutu nyonso oyo autaka musika tango azoya esika oyo boye na la bonne santé, vision nanga liboso ezake aye koluka guérison, aye koluka lobiko, rien que ça, quel que soit ba formalité wakoki kosalela, mais objectif naye eza bongo siko avant mutu wana akoma na étape ya traitement oyo ezali curatif nde tolukaka vraiment koyeba nyonso en général avant aleka na stade ya traitement. Siko musala na biso tant que phytothérapeute ezali bao bazali en bonne santé tozali kosunga bango bayeba kobatela santé na bango et continuer kozala kitoko po basala musala na bango très bien parce que santé soki eza mabe nde tina na biso kosunga bandeko wana pe santé ezonga normal
ndeko wana continue kosala parce que na nzela ya mosala nde mutu azalaka kozwa lipamboli. Soki ka santé eza mabe omona mutu wana moyen asala même mosala eza te. Alors rôle na ngai ndeko journaliste ndenge otuni, rôle na ngai ezali kosunga ndeko na pathologie na anomalie oyo akoya nango azwa lobiko awa quel que soit le niveau ou bien le rang social ya mutu, mais l'essentiel asepela ndenge bandeko basepelaka oyo bayaka awa boye. Rôle na ngai eza kaka moko wana, c'est un peu ça monsieur le journaliste. Mais bandeko bazwanda biso balinga bazwa bakozwa wapi? Adresse eza kaka moko. Adresse na biso eza précisément na Kauka avenue Université na coin ya Isangi. Numéro ya ndako esika tozo salela musala esika batu nyonso bazozwa lobiko awa. Ezali numéro 17677. Référence babengi yango arrêt garage. Toza awa. Tozo sala musala 24 heures sur 24. Eloko leki kozala na santé ya malamu, santé kitoko ezate na mokili. Rôle nanga awa eza pona kosilisa bokono, kokitisa to ya mortalité na kati ya mboka na ngai. Bakombo ebele ebangisaka melobiko ezali te. Tika na rapele yo kombo moko eleki bakombo nyonso ezali kombo ya Nzambe tata na biso basantu. Tozali kosala musala kitoko na intérêt na yo po sala musala malamu. Nzamba pambola mutu na nzela ya musala, mais il faut santé za la bien pour sala musala wana. Bien, merci beaucoup bandeko bozona na biso phytothérapeute Mathieu. En tout cas lelo na mboka na biso tomoni ba phytothérapeute babimi ebele. En tout cas tolobi ezali mabete mais tolinga toyeba yo ya yo otanga na l'école ou soit koko atikela eloko ou bien mutu moko a initier kozala très bien na ba inoso bazona so mukoloma lelo ba comprendre très bien. Merci beaucoup. Oya ngai musala ebanda banda bomwana. Donc tozalaka na koko na biso kombo na Kilofas. Koko wana tozalaki pembeni na etangu nyonso. Ndenge na tangu akala ba koko na biso wana bazalaki kokende na héritage wana te soki akufi abungi na mayele wana te. Bango batikela biso. Siko Kilofas azalaki ko former biso. Tozalaki 3. Tango azo former biso, tozalaki ko kamata mayele wana, tozali ko sangisa ngo na mayele ya classe. Ndakisa. Yazalaki tangu ndeko azana kokoso ya santé aolakisa voilà musisa oyo ezali pona maladie telle écorce oyo ezali pona telle maladie bien que ezalaki passe pona ko découvrir ba écorce wana na ba racine na ba feuille na ba fruit mais l'essentiel tango découvrir kaka écorce ou bien fruit pona maladie wana directement eza traitement curatif et que c'est na calmant parce que yazai ko fungola biso ba idée ya kitoko azai ko loba muto azo calmer maladie akeseni na mutu oyo abikisi maladie libela. Donc tozaki vraiment na héritage wana na formation toye ko si ça peut ba classe toye ko mona vraiment que non c'est important ko sangisa ngo pe na maele ya classe nde to koma na moi grâce au Nzamba pesa biso ya que tangu nde kwa komi awa. Donc quelle que soit pathologie na ye, quelle que soit anomalie azanango ndeko wana a se retrouver po sango wana tangu akoyebisa pe mutu mususu lipamboli wana ya kosepela na bango nde lipamboli na ngai. C'est un peu ça, eza héritage esangani na formation na ba étude faite. Bonjour papa. En tout cas, merci mingi munganga. Kisi na sui awa na centre oyo mikolomi bale. Mikolomi bale wana kijango esungi ngai makasi koleka. Voilà. Pambate na leki bipai na bipai ebele bisika ebele na meli ba milange ebele ba bidon na monaki eloko moko te. Mais awa na ba puisser bikomo na lutu na moni lobiko se pona na nsoto na ngai. Ana souvent dans oui en tout cas dans un problème surtout ndenge so kutusa ngai masuba pasi o na so kolela te. Na kamati kisi mikolomi bale na dans les tengo après nyosu na en bonne forme en tout ce monde égalité. Voilà. Alors, tu as vu ça qui reste combien de jours pour maladie ici la nyosu? Pour maladie ici la nyosu, on sait qu'il est 22 jours. 22 jours. Mais yo suis kaka 2 jours à Pambo sepel. 2 jours à Pamba, kutuna bi kutuna. La place sur la 22 jours à la tête. La kamisi la pas normal là. Et quand même tout ça ya tiko. Ah. Le résultat. Madame la moitié la kutu asa ko c'est la mingi. Kutu
pour makambo ya transport to koya no kumsu awa akumona siko. Donc pour yo la bonne santé et marquer yo musala malamu. La bonne santé maringa musala malamu ne siko ida pesi batata bani wa kana sina mbia ho. Ba musu bada ete mo makati makamba zunanga. D'accord. Alors tokomisi nzambe mokeli na nyonso bien tokomisi bikelamu ya mokeli yo. Tokomisi nzambe mokeli na nyonso yeba fende mo tapesi makambo bitu nyonso. OK. Nazali ko pesa mbela na ba papa o nyonso bazali ko souffrir de maladie lo abingi prostate. Voilà. Dans les difficultés pendant masomo pasi, masomo ezoko bimate, masomo benga bango ba pani bisika na bisika paya awa na centre oyo. Na kaukawa. En tout cas, ba ko soit le pic dans l'immédiat. Voilà. Ba traîner banda côté. Ba ya le sikoyo mbango, ba ko soit le pic lokola ngana na le pic. OK. Ngai na zoko yebisa bato nyonso oyo basokende na bapoto na bambongo na bango ebele basokisa mbongo ebele o kende pa munga babisa mbongo na bango pamba awa ezali cher te parce que ngai nazali mobola so nakende bifala bato na nyoko kokana te baya awa bapesa mbongo moke na bapoussière oyo moke soki na lutu bakobika malade bango ebuse mais je suis ici dans la ngaba dans la ndako balenga Jonas pembe David mwasi nanga bisumula bazana ndeba on a pisi ba mbote parce que les bote nanga penza ashanti na muninga wa yaki awa wa ko kulana grand frère adana ngaba on est Boniface c'est mbote mingi ni mo takusinga lesiko bongo muti ya réception pe azana posa ya mbote technicien ya labo bango nyoso mibale bazana posa ya mbote Papa Dani. Papa Dani. Attends, recevoir votre très bien, il est très gentil. Zwambote mingi na de ma part. Papa Claude. Labo. Papa Claude. Papa Claude. Mbote mingi et ngomune msana yo. Na mama Adraïde. Mama Adraïda. Mama Adraïde. Bon docteur mutapesa kio kisi obosani mingi kutu zambela bazomi kule ya njuen maladi ya liboso na balosala sel bien ezalaki makasi mpenza mpona ke toilette bwangusa ata 5 jours mpona sala toilette mpona yoka pasi apres ya mibale na bando osu banayoka na sali pasi nayoka pasi vraiment ata apeti kutu ya moleko ezalaki nango kutu le ntango mobali nanga jour mosusu alekaki amonaki centre oyo jour mosusu ayekisi ngai andeli ifo tokende na centre oyo eza kote ya yolo médical la bonne santé après nayebisi ok ifo tokende na ntongo ndakende okutana na docteur ntango toyaki awa bato otali basali ngai baexamen après basali makambo nyonso basali ngai tosumbi kisi tokei ndaku ka ndenge explike nga docteur explike nga kosa komela kisi na bando komela kisi nakomo changement ekomi komona nakomi kotika toilette bien nasali bomi na bando oyoka pasi esili makambo nyonso esili nakomi kolia pete esilaki nakomi kolia aire nyonso antuka naye kopesa la bonne santé merci naye kopesa docteur Mathieu nzambe apambola ye vraiment apesa epeza ebele na oyo mosala ozosala ya kitoko nasalaki ba 6 jours kaka 6 jours hein oui nabengisi bango mpenza vraiment baya bao bazotulisa na bamaladi oyo mokongo mpasi e apeti eza te nasali mpasi bainterese efundi bango baya na santé bonne santé so nanga ezalaki naki na prostate ntango naki na prostate nakendaki mpe na motu moko na sika biso na etotikala kwa famille asalisi ngai eleki bambula na moiso kona kosuba ta mosu masuba mosusu noki eleki me naikoka mosu etikali nakikola monuke na ye nakikosuba me naikoka mosu etikali kandimi wana mpe nasuba mingi na butu we naikoya alors nalobaki wana alors nayaki mpe mokongo pasi mbe nalobi ke ntango ngai nazwi sika naoki mpenza esili oui mokongo pasi mpenza kaka soko nasali boye naoki lokola mesino esili bon makasi parceke mokongo ezali kosala ngai
nde namoni ke etiki merveille ezali awa. voilà sepele nango kosepela ya makasi mpenza na kutu na mwasi na ngai koyawa. D'accord. Mwasi na ngai koyawa. Atokaki labo resultat ebimaki nazalaki kisi soki nazalaki koyoka badouleur tolo na kongo mpe miyelo na ngai ntango nazalaki yango ezalaki kobima lokola miki oyo ya mitene na bacrache nazalaki na douleur me nazalaki na kinyaki. Alors ntango nazwi kisi pendant 4 jours oyo docteur apesaki nga esolage ngai na miyelo ekenda mosusu eza te douleur eza te me nazalaki mia nazalaki mpe na sante ya bien te me nakomi kolia naza bonne santé je suis bien nasala bamouvement nyonso. Ok. mosusu eumeli puisque nakende na hôpital ya minene oyo bete nakende yango à peu près oyo 2e année mpona bato wana bazali lokola lolenge lokola ngai nayebisi bango te baya awa epa docteur mate guérison ezali ya kozela te lobiko ezali ya mbala moko bomo ezali sante mpe ezali naza na eloko etikali te puisque naza na tracha te naza mpe na miyelo te je suis bien naza na eloko te bon kisi oyo nazwi epa docteur mate eza nombre 1 puisque natamboli nazwaki solution te naye kozwali solution te epai ya docteur mate napesi mbote kaka na docteur mate nzambe abatela ye apesi lisusu makasi napesi mpe mbote na frere oyo ayambaka ngai awa dani nzambe ko abatela ye apeseli mpe makasi na gentese nayezalaka bene me laborante nzambe ko apambola ye apesi mpe mayele po asalaka mosala bien oyo ya makila asalaka. nazala na camarade na nga moko ayekolakisa na hôpital ya bonne santé kokoma nakomi awa na bana kobela kiste na miongo bana kotunisanga kobota problème nazalaki ya kobota natamboli na bahôpital nyonso balakisi nga mais naye na bonne santé awa nao kosanti nzoto na nga bien en plus nakomi na bana na mibale nazalaki na hémorroïde makasi bandopimanga mpenza makila mais à partir ya la bonne santé en tout cas à partir na meli yango mpenza en tout cas kimi ekotinga en tout cas partir ya lelo nde nazaba en tout cas nazongi ke mobali na ngai ndenge nasalaka boya ebele remercier bato ya la bonne santé mpo nazalaki na ka kobota bando bota te mais à partir nazwi soin bacamarade nde baexplikaki ngai bango mpe bakendaki kuna bazwi mpe bana yango wana mpe na remercier principe ya moto ayebisaki ngai hôpital oyo la bonne santé yango wana na remercier lelo mpe nakomi na bana na ngai yango wana naotémoigne na baoyo baza na mpasi ya kobota bazobota noki te bakende mpe na la bonne santé kuna baopesa bakisi opération te kaka bakisi ya komela esukoli batrompe matrice nyonso mwasi aboti facilement yango wana tokumisi nzambe. Bon nazalaki na pasi moko enyokola ngai 3 mois na kati ya ndako nalali mpenza ezalaki na mwasi moko boye koexplike nga alobi centre moko ebimi kuna la bonne santé amemi nga ti kuna nasalika 1 semaine soko babota eza na nga so nalakisi bino ndenge ekauki boyoka somo. En tout cas merci mingi ndenge na biki mpe nakomi mobali sika en tout cas merci nasenga na bino ebele boya komeka kiso. En tout cas bandeko na nga boya ebele na la bonne santé ngai na banaye kobota te mais ntango naye na la bonne santé nazwi traitement nazwi mpe kobota naye kobota bana na nga mine naza na esengo makasi nzambe apambola mosala mpo ekende liboso nabengi bandeko nyonso baya oyo bazali kobota te baya na kisi eza indigène. Merci na centre la bonne santé na sepeli mingi ndenge nazalaki na infection kosuba pasi makambo nyonso pasi sexualité na biso ya mobali pasi mais na centre la bonne santé nazwi kisi ya bokoko na bikisami mpe ndenge omoninga nazali ame nasengi na baninga mosusu oyo bazali na bokono wana ya infection bameka koya koleka na centre la bonne santé mpo babikisi bazwa lobiko nakumisi bango mpe batikala bapambwama baye mingi topesa mpe mwa
conseil lelo la muki comme phytothérapeute s'il vous plaît monsieur na rabat banzoto ya bato to landi très bien phytothérapeute Mathieu yezali koko atikela ye et atikela bango et en plus asangi sango suna maele ya classe yango lelo aza kosala musala kitoko na kati ya mboka na biso phytothérapeute Mathieu ba maladie oyo soignaka ekozala combien expliquer biso ata nyoso to yebi examen passe pour tout temps pour temps mais yebisa biso quelques ba maladie oyo soignaka na kati ya centre. Merci beaucoup na mutuna. Tozali ko soigner estomac. Estomac ezali organe phare de la digestion. Estomac tangu nde kwazali kolia ba aliment. Musala liboso ya estomac ezali ko stocker. Musala ya mibale ezali ko prédigérer. Musala ya misatu ko broyer. Musala ya mine ko stériliser. Musala ya suka ko kabola. Ba aliment wana eke kozala absorber na kati ya ba intestin. Estomac nanzela ya ba paroi na ye mibale. Estomac ezali na deux fonctions munene wana ko encaisser na ko évacuer. Pasi ya estomac tandeko anyokama nango tangu mulai asalela ba kalmati esimbaka te. Biso awa tozali kosisa pasi ya estomac wana parce que toyebi que ba mususu bazwaka pasi wana nanzela ya basusi ba mususu bazwaka ngo nanzela ya régime alimentaire moko azolia biloko mais na régime alimentaire tango akoya tokoyebi se ndenge nini bandeko mususu bazwaka ba mususu po aliaka te parce que chaque 12 heures eza na acide gastrique ekoyaka na kati ya estomac siko tango ezokuta eloko te eke oliaka te ozo provoquer yango. Alors na mukuse pasi ya estomac ezali kosila awa na bandeko oyo eumela to eza na ebandeli. Pasi mususu ezali épilepsie. Épilepsie eza bandeko o bazaka kokweya des fois avant dina bandeko mususu na vie sociale a troubler ordre public. Donc yemoko kaka kwei kokweya wana ba se renseigner batali ki azaka na épilepsie bandakala mais botika yete avant na maladie wana parce que mokolo kokweya na kati ya mai bokobungisa ye pona maladie wana ya épilepsie. Hépatite A et B. Asthme. Asthme ezali maladie ya pema. Mutao respirer mbangu muke respiration wana ekomi ko troubler fonctionnement ya organisme na mobimba. Kosu o ezalaka kosila te. Kosu wana ezana produit nango approprié awa curatif pour être esila nde kwazala bien. Tozali kotala rhumatisme. Rhumatisme ezali maladie ya makolo. Bandeko mususu surtout ba personne à 3e âge aka mingi na problème wana ya rhumatisme. Makolo kovimba ba crampe. Pasi wana ya rhumatisme ezo matatina mukongo. Mikuwa pasi. Bandeko wana bayeba ke tozo soigner rhumatisme wa kitoko. Tozali kotala banyama libumu. Trouble digestif. Ezana bandeko mususu nanzela ya banyama libumu o azanango ayoka ka libumu ezo baluka tout moment. Banyama libumu wana tozali kolakisa kobanda ascaris, ankylostome, anophème, oxyre, ténia, trichocéphale, trichomonas na levure. Il y a plusieurs sortes de vers intestinaux mais tozali kosisa banyama wawa très bien banyama libumu wana basili otikali ko continuer vie normale. Tozali ko soigner hémorroïdes internes na hémorroïdes externes avec beaucoup d'impact na bilembo nango nyonso. Tozali ko soigner infections sexuellement transmissibles, les infections urogénitales, les infections cutanées, les infections pelviennes. Donc en un mot, les infections généralisées parce qu'il y a des infections localisées aussi. Tozo pesa ndakisa ba infection ezali localisée et pas bandeko mibali. De kwazaki na maladie oyo tobengi prostatite te mais akomi na prostatite parce que prostate eza organe oyo ndeko mobali nyonso azaka nango. Siko infection locale tangu ndeko wana azangi fidélité na bokutani ya nzoto azwi infection sexuellement transmissible. Infection locale eye kovanda na organe wana prostate et changer identité et comme prostatite. C'est pourquoi maladie wana ezaka provoquée par les infections. Tozali ko soigner yango kitoko ata ekomi na étape ya blocage d'urine, ata ekomi na étape ya keno batia sonde mais biso awa tozali ko pesa produit voie orale
prostate wana bagramme nango nyonso ekititi etikali na bagramme normal ndeko mobali akomi kosala petit besoin sans problème. Les infections ezali pathologie o ezali ko nuire ezali fléau ya mabe oyo bandeko mususu bazwaka yango na nzela wese bandeko mususu baozwa yango na nzela ya kozanga fidélité bandeko mususu na régime alimentaire baozwa ba infection ya ndenge na ndenge. Les infections ezali pénétration des organismes vivants par des micro-organismes pathogènes. Wana définition ya infection. Mais tozali ko soigner ko banda bactéries, champignons, virus, chaud d'épices, staphylocoque doré, staphylocoque aureus, staphylocoque epidermis, diplocoque, streptocoque, syphilis, surtout syphilis, infection wana ezaka na résistance, blénorragie, gonococcie, donc plusieurs sortes des infections. Tozali ko soigner yango awa pambate, infection urinaire pe haute, epesaka mukongo pasi kokanisa nde likambo mususu nzoka nde infection urinaire haute. Infection eza na ba dégâts nango otobengi myctalgie, ballonnement abdominal, trouble digestif à tout moment provoqués par les infections. Les infections ezalaka ko regrouper toutes les anciennes maladies vénériennes. Mutazai na kosukosute, mutazai na sinusite te ekomi. Donc les infections créent beaucoup de dégâts, ba fièvre, ba dégâts nyonso ba infection. Na combo ya infection, lokola tozaka pe ko contrôler apona ko détecter genre na sorte d'infection. Soyez le bienvenu boza le bien servi. Bozali bien servi parce que bao nyonso baleka ao. Bazwa kaka félicitations, bazaka ko féliciter, bazalaka béni à travers traitement ya awa ou etali infection. Toleki na infection tozota la diabète. Lelo batu bazali koloba diabète ezali maladie incurable, une maladie à vie, une maladie mortelle. Laisse-moi te dire que esika mayele ya batu esuka nde ya nzambe bandaka wana. En bref, tozo soigner diabète awa. Tous les trois sortes. Diabète héréditaire, ya mutu abotama nango. Diabète ya ndeko oyo azwi yango na kimukolo. Ezaka deux sortes. Insulino-dépendant, non-insulino-dépendant. Insulino-dépendant ezali diabète oyo ezalaka problème à pancréas. Ezo produire des hormones. Insuline na glucagon. Wana première sorte. Deuxième sorte, non-insulino-dépendant. Wana eza diabète ya mutu aza na ye bien, pancréas eza en bonne santé, mais ba cellule ya organisme na ye ezo permettre des hormones wana e fonctionner na kati ya organisme na ye bien, ezo permettre ba cellule ezo empêcher insuline na glucagon e fonctionner bien na kati ya organisme. Na bilembo nango nyonso diabète, mokongo pasi, kozanga appétit ya vie conjugale, vision floue. Bandeko bazaka na diabète soki to ya glycémie eza trop élevé. Na lobi hypoglycémie te, na lobi hyperglycémie. Bandeko wana mungongo kokauka, famela kama itangu nyonso, ifo akendaka kosala petit besoin tangu nyonso. Bilembo nyonso asthénie physique. Bandeko wana tozali ko inviter bango keno avec Dieu tout est possible. Et comme na Marc, sokotali Marc chapitre 9 verset 23, ezali koloba tout est possible à celui qui croit. Hypertension artérielle na hypotension. Patient tango aza na anomalie ya boye, alingaka nde tension na e matate ekitaka te ezala normal. Alors bandeko ya lolenge wana tozali na produit na bango approprié curatif pona kana bango. Na etali jaunisse eza bokono. Pathologie oyo tozali ko soigner awa eza anomalie oyo ezali ko résister awa te. Par jaunisse tozali kotala bana anémie SS. Bana wana libumu pasi, libumu kovimba mikuwa pasi, misu jaune, fièvre na tongo midi pokwa, papa zaleki AS, mama AS, baboti mwana wana. Alors toza na solution ya kitoko awa pona bana wana. Tozali kotala cancer des seins, cancer de peau, cancer de col. Tozali kotala cirrhose de foie wana eza maladie oyo ezalaka koboma kaka. Alors soki mutu atire attention na anomalie wana te avandi nango eke aolanda soin te eza mabe.
anomalie ya malamu ezalaka te. La santé n'a pas de prix. Tozali kotala lisusu bandeko oyo basalisaka ba examen na suka bayebisi eke oza bien, mais na kati ya organisme na ye ao sentir ya quelque chose qui ne va pas. Bandeko wana toza na solution na bango awa. Tozali ko soigner maladi masenge lipaso kasi awe pa na biso lipaso ezali te. Ndakisa hernie discale, hernie scrotale, hernie inguinale, hernie bilatérale, hernie lombaire, hernie de la ligne blanche et l'hernie ombilicale oya motutu. Tozali kotala varicocèle pona bandeko mibali. Moyen pesa semence epa ya molongani na ye po mwana azala azokoka te esengeli lipaso awa varicocèle produit va oral. Tozali kotala kyste epa ya ba mama, kyste ovarienne, kyste utérine. Kozala na ovaire gauche, droite, mais tozali na solution nango awa. Na o etali lisusu myome. Myome ezali organe wana ebota makaka na bandeko basi oyo bazalaka asali tangu mulai azala kozwa conception te. Mais ndakisa na o etali myome ezaki tangu ndeko koya tokozwa oyo esengeli pona ye toza na traitement approprié pona myome wana produit va oral. Mais ba oyo bazalaka aleki na lipaso ezongaka lisusu. Pourquoi? Parce que ezali organe ou ezali kobota manakati ya utérus. Alors ezali ko se développer. So yikaka ezui masse moyen de komwati à concevoir et kozala lisusu te parce que occuper utérus mobimba. Ovulation pe kozala malamu te. Wana maladi mazali ko senga lipaso à part myome tozali kotala appendice tango etondi ndeko azali ko sentir côté droit azoyoka pasi na ndenge ya kati atali si boye na ba examen balobi appendice na ye etondi oyo bengami communément appendicite, mais eza appendice moto etondi biso voie orale lipaso ezali te. Tozali ko soigner bandeko oyo bazali na stérilité primaire, stérilité secondaire. Stérilité eza maladie te, eza na ba cause oyo ezali ko sala ete ndeko mobali a faire concevoir mwasi te, ndeko mwasi pe a concevoir te. Ba cause wana eza multiple. So ika bandeko bovandi na ndako alibala 3 ans, 5, 10 ans mwana zoya te. Yo papa osalisaki examen ya spermogramme. Bakuti ke oza na azoospermie, oligospermie, asténospermie, toza na solution ya kitoko awa. Ba mama o baza na libidon. Manque libidon to bengi yango ezali insuffisance hormonale ba mususu pour ba comprendre na terme wana. Alors, il y a plusieurs pathologies, il y a plusieurs anomalies selon mutuna ndeko journaliste alingaki ayeba maladi nini tozali ko soigner awa. So inazwi tangu ya ko énumérer maladi moko moko, pathologie moko moko, anomalie moko moko ekozwa temps. C'est ainsi que na etali pathologie humaine na te limité na nuana, mais na rappelé bandeko o bazali na problème ya mukongo pasi provoqué par l'hernie discale, mukongo pasi provoqué par les infections urinaires hautes, mukongo pasi provoqué par les hémorroïdes internes ou externes, et puis mukongo pasi provoqué par les diabètes maladies, mukongo pasi ya lolenge nyonso eza na solution nango a mukongo pasi ezo sila très bien otikali normal parce que na rappelaki yo kezali traitement curatif ou ekeseni na bakalmant. Alors pour abréger ndeko journaliste ba anomalie eza ya lolenge na lolenge soki na 8 ans ya ko énumérer nyonso ekozwa biso 2 jours parce qu'il n'y a aucune personne qui est en bonne santé, mais nous sommes là pour éveiller comment être en bonne santé. Et puis tango za en bonne santé c'est bien, il y a même des conseils pour continuer ko za na santé kitoko, mais bandeko siko baza na santé eza kutungisa bango nde ngai naza awa pona ko servir bango bazala bien. Bien, voilà chers téléspectateurs, là vous venez de suivre le phytothérapeute Mathieu. Il vient de nous citer plusieurs différentes maladies. Parmi toutes ces maladies-là, nous prenons qu'une seule maladie, hémorroïde. Donc aujourd'hui, nous allons vous parler de l'hémorroïde. Phytothérapeute Mathieu, on met une définition hémorroïde. Hémorroïde ezali dilatation de veine anorectale. Ce qui te limboli ndengo olobi dilatation eliki koloba kovimba ya veine hémorroïdaire o ezali entre rectum
na anus. Alors kovimba wana tango si evimbi déjà nde tobengi hémorroïde et comme dilatation des veines anorectales na kati ya voie anale tozotala ke rectum ezaka likolo et puis voie anale na anus eza na te siko na kati ya voie anale wana ba veine wana evimbi nde tolobi dilatation des veines anorectales. En bref définition ezaka moko. Fito toza na combien de sortes ya hémorroïde na ndenge nyonso tangeli biso? Merci madame Namutuna. Deux sortes de hémorroïdes nde ezali. Hémorroïde interne oyo ya kati ya organisme na hémorroïde externe ya libanda. Voilà les deux sortes qui existent. Mais quelles que soient les deux sortes, mutu na mutu sikoyo azali na durée ya hémorroïde na ye lolenge développé pe na ba symptômes na ye ya pathologie oyo hémorroïde ndenge se développer. Mais sorte ezaka mibale c'est tout. Rappelle tout que le besoin a des sortes. Mais quand il limbola biso malam la bazo biso interne, ezali ni pesa la rending, expliquer biso encore externe, ezali ni pesa la rending ni pour battre biso bazo na biso ba comprendre très bien. Hémorroïde interne ezali na bilembo nango ezana ba anomalie ba symptômes oyo mutu akoki koyebela yango facilement. Symptômes ya liboso ezali trouble digestif. Donc libumu ko baluka ntako kanisa keza banyama libumu zoka nde banyama libumu te mais libumu ezo baluka ka chaque fois akoki pe kotalisa examen ya sel bamoni ankylostome te ascaris te bamoni nyama moko te ya libumu anemo ko banyama libumu baza référence munene ya mutu oyo nyonso azalaka libumu tango ezo baluka kanisi banyama libumu netango sesi examen ya sel a remarqué que ascaris, ankylostome, anophème, trichocéphale, trichomonas, oxyre, tenya, ezate. Comme tu as le lenge boy, akobandomi tuna siko soki o ezate, ezanini les sous. Zokande débit, il y a hémorroïde, mutu pesa ka trouble digestif, otobengi ballonnement abdominal. Bon. Deuxième symptôme, o mutakoki koyebela ke o eza hémorroïde, ezali ba gaz. Ba gaz à tout moment. Alien est bien, mais à un certain moment, il faut bagage et bimakana voie anal à tout moment. Troisième symptôme, autobengi signe, il y a hémorroïde, et zali, ba renvoi. De quoi sentir qu'à un certain moment, il faut mon pépémo ezo bimanaka talibumo bimaka na monoko. C'est ce qu'on appelle les renvois. Quatrième symptôme, autobengi signe, il y a hémorroïde, et zali, lombalgie, autobengi douleur lombaire, bamsuba bengi en mot de dos, mukongo pasi. Mukongo pasi, d'abord ce tali structure, autobengi colonne vertébrale. Ezali structure osseuse. Structure osseuse ezali composée na 33 vertèbres. Na kati ya 33 vertèbres, tozali komona que tozali na corps vertébral, tozali na disque intervertébral. Entre chaque vertèbre, ezali ko représenter cavité centrale nango. Donc ça structure osseuse o ezali na 33 vertèbres superposées. Alors du fait que ndeko oyo azalaka déjà na hémorroïde tungisaka ye, ezali cinquième symptôme oyo ya mukongo pasi ezali ko tungisa pe ndeko oyo. Wana mukongo pasi ya hémorroïde ekeseni na mukongo pasi ya infection urinaire haute, ekeseni na mukongo pasi ya hernie discale, ekeseni na mukongo pasi ya rhumatisme, ekeseni na mukongo pasi ya diabète. Voilà mukongo pasi ya hémorroïde lolenge zaleli. Wana cinquième symptôme. Sixième symptôme, ponde kwa yeba keza hémorroïde ezali chaleur na se ya makolo. Soka lati sapatu 3 heures du temps à féliciter mon coloana. Donc chaleur moko exagérée. Septième symptôme est la transpiration. Donc baninga mususu bazo transpirer, oui, mais na temps normal. Transpiration ya moto azana hémorroïde, et la transpiration moko exagérée. Septième symptôme ezali otobengi asthénie physique. Asthénie physique elingi oloba na bokutani ya mikuwa na ba articulation
esika nyonso miku ekutani na baarticulation ndeko azali kolomba makasi donc akolala pongi na air moko na baninga air normal mais po alamuka ekomi problème. Normalement mutu faut lala 8 heures du temps mais ndeko oyo asthénie physique na ye provoquée par les hémorroïdes ezobuka ye na baarticulation nyonso donc po alamuka na tonga ke musala ekomi pasi. Il faut kaka lala kapongi. Wana 7e symptôme. 8e symptôme ezali manque d'appétit. Otobengi anorexie. Ndekoyo azolia lisusu te. Du fait que appétit est bungi, azolia lisusu te, ekoti mbala moko na 9e symptôme perte de poids. Mutazangi ba poids donc azali ko peser par exemple 80 kg mais a comme peser 40 kg. Pourquoi? Parce qu'il ne mangeait pas. En plus de cela, tant azolia te poids ezo diminuer. Akomi kokanisa ye moko mbo poids o perte ya poids o euti wapi c'est les hémorroïdes. Nausée. Nausée elingi koloba mutu bachele biloko na mesa po alia biloko ye moko asengaki na kuna ye mais tant ka biloko ekomi aboyi kolia. Ayoki mutema mabe. C'est ce qu'on appelle nausée. 10e symptôme ezali manque d'appétit na vie conjugale. Vous remarquez ceux qui azan de comme mobile du fait qu'azan a hémorroïde interne mobile nyonso alingaka tangu fait ezali endurance ezala maintenance ezala résistance efficacité ezala na kati ya fait wana dès le début jusqu'à la fin pona ko sepelisa molongani na ye mais du fait qu'azan a hémorroïde interne akomi ko dégoûter ata molongani na ya déclarer ya pesi ba raison moko boyi po kaka azokoka te et puis ebandaka psychologiquement po ezala en pratique. Donc appétit à vie conjugale est là. 12e symptôme ezali constipation. Constipation ezali tangu ndekwalie biloko ba aliment. Estomac ezali na deux fonctions capitales. Fonction ya liboso ko recevoir, fonction ya mibale ko évacuer. Estomac zo asime deux fonctions wana na nzela ya ba paroi na ye mibale. Estomac tango azali ko recevoir ba aliment azo stocker nan. Tango estomac est stocké, musala ya mibale estomac ezali ko prédigérer. Musala ya misatu ko broyer. Musala ya mine ko stériliser biloko wana po ete ezala absorber na kati ya intestin. Mais du fait que ndeko oyo régime alimentaire na ezaki mabe a développé constipation. Constipation wana tango azo sala sel dur. Na sel wana tango ezo bima par force, il faut appliquer effort personnel pour sel bima. Ezali symptôme mususu ya mabe kutu o ekendaka na mututi na niveau ya rectoragie hémorroïdaire. Donc à un certain moment symptôme wana ya constipation esili mais ekomi sikota nde kwalinga dégager matière fécale à mon présence du sang otobengi rectoragie hémorroïdaire. Donc à évacuer na makila akomi ko banga. Pourquoi? Na bimisi makila na place ya sel ba anomalie wana ezo sila awa les mêmes jours kimia au continuer ici selon consultation. Alors ba symptômes eza multiples. Symptômes mususu ezali sel boule ba sel ya mike. Voilà. Symptômes mususu 14e symptôme ezali chatouillement anal. Et quoi qu'on sentir na voix anal ba picotement, ba chatouillement donc ces histoires pareilles, eza ba symptômes o ezali ko lakisa ndeko oyo aza attaqué na hémorroïde wana ezali nanu interne. Merci phytothérapeute Mathieu. Toyoki outi ko limbolela biso na mozindo penza hémorroïde interne na bilembo nango. Siko toyoki olobeli biso ya externe te. Tolingi pe toyeba hémorroïde externe bilembo nango ezalaka nini na nzoto. Na o etali externe siko elingi koloba ya libanda. Ya liboso ezalaka prolapsus rectal. Elingi koloba mosomba ezali kobima na lingala tokoloba mosomba ezali kobima. Donc tangu ndeko alingi a dégager matière fécale amoni vraiment que non mosomba ezali nini ebimi. Mosomba wana nde tobengi yango croix intestin ebimi mulai. Wana elembo liboso. Elembo mibale na etali hémorroïde externe ezali thrombose hémorroïdaire.
tout autour na voie anale na anus. On va remarquer ba boule ba paquet mike et entouré voie anale nyonso. Elembo ya misato ezali fistule anal. Elembo ya mine ezali otobengi soki ndeko alingi a dégager matière fécale azo remarquer boule moko ebimi na mupanzi. Donc moi paquet moko ebimi na mupanzi vimbi ba mususu tobengi gonflement anal. Donc na voie anal avant matière fécale ebima à sentir que voie anal vimbi penda ebimite ebimi mosomba te mais evimbi penda moi partie ya munene pe mulai nyonso wana ezali bilembo ya hémorroïde externe. C'est un peu ça. Bref, phytothérapeute Mathieu oyi ko expliquer biso na balandi ko bolanda biso na télévision na biso tozana ana kata plateau to mekempe oyeba source to cause ya hémorroïde ezali nini. Source ezali mitano oto bengi provenance ou bien cause ya liboso ezali ndeko mususu abotama nango oto bengi hémorroïde héréditaire banda bo mwana ba mususu tozwaka na cabinet nanga awa omona mwana muke baye naye gonflement anal. Donc papa naye ou bien mama naye bazaki nango yepe abotami nango. Source ya mibale ezali oto bengi hémorroïde provoquée par une profession. Topes exemple batailleur charge ya mapeka ya mutu nyonso na mukongo ba bureaucrate ba chauffeur chaque fois azana volant inactivité physique ya vanda kaka mingi donc bande kwa lolenge wana hémorroïde wana ezouta na profession na musala oya salaka. D'où il a fallu asalaka moi sport coller bien repas équilibré à propre moi gymnastique pour biloko ane yelaka ete. Alors troisième cause, troisième source, troisième provenance ezali bandeko basi o bazalaka soki asisi kobota ba vene wana vimbi après kobota ekoti pe kolimwa soki respecter na ye régime. Et puis quatrième source ezali régime alimentaire. Régime alimentaire ezali base kutu po ba mususu abotamaki na ye na hémorroïde te, mais du fait que a respectaka na ye régime alimentaire bien te a remarqué kaka que non hémorroïde ekomelie. Pourquoi? Parce que organe phare ezali estomac. Tango azolia biloko wana eza makasi na moment ya koévacuer ezokende ko gratter ba veine hémorroïdaire wana. Voilà ba source. Tango gratter ba veine hémorroïdaire ba veine wana sima matière fécale kobima ba veine wana etikali kovimba etikali ezali ko se dilater. Voilà les 5 sources oyo ezali ba source principale pour eza kosala ke bandeko bayoka masolo ya hémorroïde. Voilà, phytothérapeute tuti kolanda uti kolobela biso malade hémorroïde tangi na kombo ya bana basi toyebi ba malade monsieur ezalaka pa mibale pa ya basi ezalaka te eske hémorroïde pe basi pe babelaka yango. Oui, bandeko basi pe batungisamaka na yango yango ezalaka kokipe âge to rang ya vie sociale te. Bandeko basi pe bataka na eske mona mwasi pe ako se sentir toujours kaka lokola mona mobali ndenge ba symptôme wana ndenge kaka mona yaka na bana mibali ndenge pe koyaka na bana basi. Non, et pas bandeko basi oto bengi appétit ya vie conjugale soki epa ya ndeko mobali appétit wana esila tozo benga ngo terme mususu, mais pas ndeko mwasi to benga ngo frigidité. Frigidité wana ezali manque d'appétit ya vie conjugale, mais bilembo lokola mkongo pasi trouble digestif, manque d'appétit, constipation, asthénie physique, chaleur sous pied, transpiration exagérée, sel dur, sel mélangé du sang, thrombose hémorroïdaire, autre bengi prolapsus rectal. Dès que moi si pas okiko ko se retrouver na mo, c'est un peu ça. Ndeti bandeko basi o mibali o basa porter la maladie oyo ya hémorroïde wana kati na bango o misusu ba yebi yango misusu pe ba yebi ba te parce que ba négligence ezebele na mboka na biso ko misusu pa ko oza la zala ngo mais azobeta ngo kaka conséquence nini oyo koki ko komela ye à la longue. Voilà, nawe tali conséquence eza la moitié eza la mobali. Conséquence ya liboso asthénie physique ozali kolamuka 7 heures obongami mpo ke musala, mais ozokoka lisusu te okomi kolamuka 14 heures likolo ya asthénie physique. Donc ba articulation nyonso ozolemba na tongo moyen olamuka eza te wana eza conséquence ya liboso okolongwa musala.
conséquence ya mibale na kati ya vie conjugale soki ndeko mobali appétit ya vie conjugale esili. Donc même pendant abandi kolia appétit, donc maintenance ezate, résistance ezate, efficacité, endurance ezate pendant ki azali kolia. Omoni ke ndeko wana ekoki kopesa divorce wana tobengi yango conséquence. Alors biso toza wana pona kosunga ba couple ya boye poete bolingo lokola ebandaki na 80% ya bolingo etikala kaka 80 ebakisa makuto ezala 100%. Olie ke bolingo ebandaki na 100% ezokita parce que papa azali na hémorroïde soit maman nde aza na hémorroïde, pourcentage ya bolingo ezali kokita likolo ya conséquence ya hémorroïde bien te. Donc bolingo etikala bongo. Troisième conséquence na etali bourdonnement abdominal. Ndeko nyonso soki libumu ezobaluka tout moment na constipation, manque d'appétit, muto bandi kokonda ba poids ekiti, ba nausée, omona mutu wana olie akanisa ndenge nini akoki koluka moyen de vivre, mais akomi kokanisa sur la maladie. Déjà zo reculer, or qu'il faut avancer na vie na. Alors, conséquences mususu ezali de multiples conséquences. Pour abréger, bandeko tangu bayaka ao, ma conséquence wana tolakisaka bango. Voilà ma conséquence. Pona kosilisa na conséquence o etali hémorroïde externe, bandeko o mosombe bimaka déjà. Soki bimi na toilette o eza na ba infection, na moment ya kozongi sango eza ko ramasser na ba infection wana et comme double problème. Problème ya hémorroïde o eza bima prolapsus rectal, na ba infection wana en tout cas eko déranger et comme pathologie moko. Comme anomalie moko ezotungisa organisme mobimba, ce n'est pas bien. Thrombose wana tango vandi na kiti ozala leste, il faut vanda mupanzi. Siko na vie sociale so imuta tunio par exemple ndenge nini ovandi mupanzi, oko répondre bo kilo wana ndenge nini. Eza conséquence. Tu vois, toutes ces conséquences là, on explique les patients quand ils arrivent sur le lieu. C'est un peu ça pour les conséquences. Traitement nango siko ezalaka ndenge nini? Avant de soigner le lenge ya ndeko oyo azana hémorroïde, to lukaka nanu consultation pour to découvrir dire nini ya hémorroïde oyo, bilembo nini ya hémorroïde oyo, nde to bandi na ye traitement oyo ezali curatif. Bandeko nyonso balekaka basepela kaka po bien que ezali produit naturel, regarde là où il y a ma vision, c'est sur la guérison. Donc ndeko aye azilo biko totalement malade style libela a continuer ko sala musala na ye bien parce que le lobami boye mutu nyonso kwa sala musala aya na libanga na ye pote totonga ndako siko soki mutu azobela akusala musala ndenge ni au kokati. Alors soki mutu azali na santé ya bien ndia ko sala musala. Donc traitement est curatif, ezali produit 100% naturel, mais l'essentiel c'est la guérison. C'est tout. C'est tout ce qui est l'essentiel, la guérison. Ndeko abiki quel que soit état ya hémorroïde ayaki nango, azongi normal, a continuer musala nae. C'est tout ce qui me concerne. Les infections, ezali pathologie, ou ezali ko nuire, ezali fléau ya mabe, oyo bandeko mususu bazwaka yango na nzela wese, bandeko mususu bazwa yango na nzela ya kozanga fidélité, bandeko mususu na régime alimentaire bazwa ba infection ya ndenge na ndenge. Les infections ezali pénétration des organismes vivants par des micro-organismes pathogènes. Wana définition y a infection. Mais tozali ko soigner kobanda bactéries, champignons, virus, chaud d'épices, staphylocoque doré, staphylocoque aureus, staphylocoque épidermis, diphyllocoque, streptocoque, syphilis, surtout syphilis, infection wana ezakana résistance, blénorragie, gonococcie, donc plusieurs sortes des infections. Tozali ko soigner yango awa pambate, infection urinaire pe haute, epesa ka mukongo pasi kokanisa nde likambo mususu nzoka nde infection urinaire haute. Infection eza na ba dégâts nango otobengi myctalgie, ballonnement abdominal, trouble digestif à tout moment provoqués par les infections. Les infections, elles ont regroupé toutes les anciennes maladies vénériennes. Donc, les infections créent beaucoup de dégâts, fièvre,
badega nyonso ba infection na combo ya infection lokola toza pe ko contrôler apona ko détecter genre na sorte d'infection. Soyez le bienvenu boza le bien servi. Bozali bien servi parce que bao nyonso baleka aw bazaka kaka félicitations bazaka ko féliciter bazalaka béni à travers traitement ya awa ou etali infection. Toleki na infection tozota la diabète lelo batu bazali koloba diabète ezali maladie incurable, une maladie à vie, une maladie mortelle. Laisse-moi te dire que esika mayele ya batu esuka nde ya nzambe bandaka wana. En bref, tozo soigner diabète awa tous les trois sortes. Diabète héréditaire ya mutu abota manango, diabète ya ndeko oyo azwi yango na kimokolo ezaka deux sortes. Insulino-dépendant, non-insulino-dépendant. Insulino-dépendant, ezali diabète, ou ezalaka problème à pancréas, ezo produire des hormones. Insuline na glucagon. Wana, première sorte. Deuxième sorte, non-insulino-dépendant. Wana eza diabète ya mutu aza na ye bien, pancréas eza en bonne santé, mais ba cellule ya organisme na ye ezo permettre des hormones wana et fonctionner na kati organisme na bien ezo permettre ba cellules les ont empêché insuline na glucagon et fonctionner bien na kati organisme na bilembo nango nyonso diabète mokongo pasi kozanga appétit ya vie conjugale vision floue bandeko bazaka na diabète soki to ya glycémie est trop élevé na lobi hypoglycémie te na lobi hyperglycémie bandeko wana mungongo kokauka famela kama itango nyonso ifo akendaka kosala petit besoin tango nyonso bilembo nyonso asthénie physique bandeko wana tozali ko inviter bango keno avec Dieu tout est possible et komami na Marc sokotali Marc chapitre 9 verset 23 ezali koloba tout est possible à celui qui croit. Hypertension artérielle na hypotension. Patient tango aza na anomalie ya boye alingaka nde tension na ye ematate ekitaka te ezala normal. Alors bandeko ya lolenge wana tozali na produit na bango approprié curatif pona kana bango. Na o etali jaunisse eza bokono pathologie o tozali ko soigner awa eza anomalie oyo ezali ko résister awa te. Par jaunisse tozali kotala bana anémie SS bana wana libumu pasi libumu kovimba mikuwa pasi misu jaune fièvre na tongo midi pokwa papa zaleki AS mama AS baboti mwana wana. Alors toza na solution kitoko awa pona bana wana. Tozali kotala cancer des seins, cancer de peau, cancer de col. Tozali kotala cirrhose de foie wana eza maladie oyo ezalaka koboma kaka. Alors soki mutu attirer attention na anomalie wana te avandi nango eke aolanda soin te eza mabe. Anomalie ya malamu ezalaka te. La santé n'a pas de prix. Tozali kotala lisusu bandeko oyo basalisaka ba examen na suka bayebisi eke oza bien. Mais na kati ya organisme na ye ao sentir ya quelque chose qui ne va pas. Bandeko wana toza na solution na bango awa. Tozali ko soigner maladi masenge lipaso kasi awe pa na biso lipaso ezali te ndakisa hernie discale, hernie scrotale, hernie inguinale, hernie bilatérale, hernie lombaire, hernie de la ligne blanche et l'hernie ombilicale oya motutu. Tozali kotala varicocèle pona bandeko mibali. Moyen pesa semence epa ya molongani na ye po mwana azala azokoka te esengeli lipaso awa varicocèle produit va oral. Tozali kotala kyste epa ya ba mama, kyste ovarienne, kyste utérine. Kozala na ovaire gauche, droite, mais tozali na solution nango awa. Na o etali lisusu myome. Myome ezali organe. Organe wana ebota makaka na bandeko basi oyo bazalaka asali tango mulai azala kozwa conception te. Mais ndakisa na o etali myome ezaki tango ndeko akoya tokozwa oyo esengeli pona ye toza na traitement approprié pona myome wana produit va oral. Mais ba oyo bazalaka aleki na lipaso ezongaka lisusu. Pourquoi? Parce que ezali organe ou ezali kobota manakati ya utérus. Alors ezali ko se développer. So yikaka ezui masse
moyen de commencer à concevoir et kozala lisusu parce que est occupé iteris mobimba population pe kozala malamu. Alors, il y a plusieurs pathologies, il y a plusieurs anomalies. Selon mutuna ndeko journaliste, alingaki ayeba maladi nini tozali ko soigner ao. So inazui tangu ya ko énumérer maladi moko moko, pathologie moko moko, anomalie moko moko ekozwa temps. C'est ainsi que na etali pathologie humaine na se limité na nuana, mais na rappeler bandeko o bazali na problème ya mukongo pas provoqué par l'hernie discale, mukongo pas provoqué par les infections urinaires hautes, mukongo pas provoqué par les hémorroïdes internes ou externes, et puis mukongo pas provoqué par les diabètes maladies, mukongo pas il y a le lenge nyonso eza na solution nango a mukongo pas c'est aussi là très bien otikali normal parce que na rappela ki yo kezali traitement curatif ou ekeseni na bakalmant. Alors pour abréger ndeko journaliste ba anomalie eza ya lolenge na lolenge soki na 8 ans ya ko énumérer nyonso ekozwa biso 2 jours parce qu'il n'y a aucune personne qui est en bonne santé, mais nous sommes là pour éveiller comment être en bonne santé. Et puis tant qu'on est en bonne santé c'est bien, il y a même des conseils pour continuer à la santé qui est mais bandeko siko bazana santé eza kutungisa bango ndengai naza awa pona ko servir bango bazala bien. Merci chers téléspectateurs, tout comme vraiment pour souksa émission nous sommes pour malelo ce bolanda biso malamu tozala ki vraiment na phytothérapeute Mathieu o azali pour soigner ba maladie belé na kati ya mboka na biso ya Congo na kanisa tuko pesa no ba adresse justement suko zali na kitambo magasin à 50 mètres okokende kokutana et pour solola en tout cas kozwa solution parce que devoir ton mission ezali ya kobikisa batono so bazali na bokono.